Lisolo eza kokoba, voilà tobandi bongo 4e saison. Oh likambo ya somo. Oh keba, mangomba lelo ekomi kofingama, kolandaka binzambi nzambi. Awa na filme na biso tomoni bana basi mingi bamikosi. Balobi mikolo oyo prophète abimi kote oyo moto ba miracle. Solo miracle ekomi kobenda bato, ezala ya solo ezala ya lokuta. Moto soki ayoki kaka kombo ya miracle alandi. Tolanda. Bandoto ah, ya prophète ya basi. Prophète moko alingaka kaka kosakola mpo na bana basi. Bandeko, tomoni makambo yango na mokili oyo ezosalema. Basakoli oyo mpo na kolia moto mbongo akobeta masolo ya kitoko, akobwaka baprofesi ya kitoko, akoloba mabe te, sino mondimi akokima. Na filme na biso Saint Père azali awa, balobi ye nde Bishop Barsabas. Ye nde azali molakisi, alakisaka bato nzela. Et voilà quatrième saison, suite et fin ya masolo na kati ya God's Love International Venture. Ekosuka wapi? Eh, omoni makambo ndenge esalamaki kaka bongo. Sophia, vraiment nani yango ko ngai? Eh, eza possible te. Parfois ozalaki na se ya ya kuti ya pongi oloti ndoto na yo, olamusi nga nga mpe na boyi. Eh, pardon, nga nakolala makasi bongo te. Eh, parfois ezalaki ke non, oyebaki na yo te, ozosaka makambo kaka po kuti eleki na pongi. Excuse nga, ngai nazalaki wapi? Nazalaki kolota to nazalaki na kuti ya pongi? Oh, ozo basu nini wana? Ah. Mama eh? Gabriela. Ah bon, sikoyo. Moto akondimela nga aza te. Boyoki nga me bondimi te. Oh, ok. Likambo eza te. Ça va. Très bien. Salaka neti ke non boyoki nga te nalobi mpe te mpo ngai soki na kontinue koyoka makambo oyo kimia koyo mpe oyo ezali ka ndoto biso nyonso toyebi eh? Eh, biso bandoto yango ndeti ezalaka neti réalité mais tosuka kaka wana ezalaki ndoto eh, parfois ezalaki no journée ozalaki na badepression na yo ozalaki na psychologie moko frappe alors na butu ozoyeba sous contrôle to ozalaki nango te ekomi étrange esili s'il vous plaît mama eh, nalobi na ngai esili kaka wana eh, ndoto esili kaka wana eh, esengeli opema nanu eh, mwana Tala na tongo bakomi kotiela ye tembe. Yo olobi makambo. Makambo yango tozomona yango ndeti kaka. Tozonga na butu mokolo wana bandeko, nazobanga moto moko akata pongi. Keba omona kaka moko akokata pongi awa. Po molimo moko eyaka kaka kotungisa na butu. Yango na yango amema molimo na ndako. Nayebi ke molimo ya Saint Père. Ntango balalaka ezalaka nango kaka boye. Makambo yango yango kaka tobandela. Nayebaki ke suka nango moko pongi fo ekatana. Po molimo nga azelaka kaka butu. Ntango balali moko alamuki. Sikoyo ekomi na tour ya Gabriela. Mpo na ntongo atiaki tembe. Oh non, nalamusaki yo, oboyi kolamuka. Ngai, ngai, ngai. Suspense. Euh. Ayoka ye mpe ayoki mingongo. Mingongo yango ezanga elongi, euti wapi? Somo esali ye. Akomotuna kaka eh? Est-ce que ndeko alobaki na ye boye te? Ezalaki azalaki na raison eh? Ya solo mpenza kalamusaki na ye ngai eh? Na tour na ye mpe alamusi baninga bango mpe balamuka baboyi. Yo mpe na ntongo beta su lisolo bango batya tembe. Mais sikoyo tondimela nani? Po moto nyonso aviva aviva makambo oyo azangaka témoin mpo alamusa pembeni. Na ba lumière epeli na chambre dans le vide. Yango moko lumière epeli. Mongongo eseki. Eh, etie mwana mwasi kiol kobanga ndenge wana. Ah, mwana mwasi asuki. Aleli aleli ye, agangi agangi ye. Yo mpe na ntongo obetaka lisolo tokotia tembe. Moni makambo yango kai yango toobandela. Ekomi tour na tour. Ekomi libanda landa. Na moto ya securite ntango abimaki na butu, yango moto oyo oh, yango azalaki na kolala ta ndenge azosala ondire mpenza moto aloti ndoto ya bien. Alesala erreur na ntongo banda koloba patron nalali naloti ndoto. Yango ndako yango kaka makambo kwa yango kaka tobandelaka. Nga mpe nalingi na comprendre ndeni nga nalala te bato nyonso balalaka balobaka makambo moto akolamuka lelo problème lobi problème me nga nalobi soki na tour na ngai moto oyo molimo oyo aya kaka ake kosuba normal topekisi ye te mais keba pongi na ndoto yango kaka nde okoloba na patron par erreur. Eh, eh, eh. Atala boye ayoka kaka mongongo akomprendre te mongongo euti wapi mongongo yango ebangisaka kaka ah, ye mpe ayoki abaluki abaluki amoni.